Hello tout le monde, salut, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Je suis Herm la promesse, votre grande sœur. Yaya, allez, tout ça là, bote ma pipa, beta ma boko, yaya, la vidéo, ya lelo, donc organiser frigo. Donc organiser le frigo, na expliquer la place ni na sombe ba biloko o bozo mona wana. Donc na yango nde donc organiser frigo. Tout le monde des frigo ezalaki avant na organiser yango boyende ezalaki avant au monde des biloko ezalaki na kati ya frigo ezalaki vraiment organisé te na banda kotia biloko kaka bongo pona ko organiser nde bomoni na vidéo oyo na sombaki ba biloko oyo ba oyo ya pembe oyo bozomona oyo eza clair plutôt na sombaki on a Lidl na ba oyo ya pembe mais oyo eza ya rosta. Après avoir sokola ba biloko ya frigo nde na bande komeka kotia ndenge nini nalingi ezala eloko nini ezala place nini ba biloko oyo otia ba maki wana na sombaka yango na classe Ikson pona biso bato za na Suède. Classe Ikson nde batekaka ba biloko wana maki, je crois ekota 14 maki sur 12 te 14 donc na sombango kuna. Voilà, tout continuer. On a l'ingénieur pendeza et la bouée, dès qu'on a tiré en bouée, et puis on continue à organiser, babiloko ya pembe, bien sûr, que la salle est sur la frigote, la salle est kaba oa milai, mais ce soir, on a salle qui en na ba placard, on a mis sur la cuisine, on a salle à une vidéo prochainement.